Chère honorable, chère excellence, votre satisfaction est notre. Oji mamacita, Oji mamacita, tu dépends de qui, de moi, de nous, pour toi je tire des massa. Vas-y mamacita, Oji mamacita, on plane ensemble, je t'ai dit je t'aime à travers le milinga. Oji mamacita, Oji mamacita, tu dépends de qui, de moi, de nous, pour toi je tire des massa. Oji mamacita, Oji mamacita, on plane ensemble, je t'ai dit je t'aime à travers les milinga. Quand je pense à toi, je suis pas allé, je suis BG encore. Tu t'en fous de mes reproches et de mes erreurs qui sont moches. La bonne j'arrange mes souvenirs dans la je deviens rage. Quand je suis dans Mbote libota, mbote bandeko na ngai. Awa tozali liboso ya avenue, donc tozali liboso ya lupango oyo toye kotala, mais toyolakisa nanu bavoisin mpona kofaire comprendre bato ke toza na avenue moko eza très kitoko, toza na quartier moko ya bien. Et puis place lupango oyo toye kotala ezali, donc bino moko bozomona bavoisin nde bazali, parce que bavoisin nde badeterminaka place, donc beauté ya place oyo yo ozosomba. Donc yango tobandaki na kolakisa avenue. Avenue eza propre, avenue eza asphalté, bomona béton. Bo tokota na na kati ya lupango, tolobi pe trop. Awa tokoti na kati ya lupango toye kotala. Donc lupango toye kotala eza 8 mètres, 8 mètres de largeur sur 20 mètres, donc 8 sur 20. Yango awa toza na kati, donc bamatiti oyo bozomona oyo ezali batimolaki, babandaki déjà fondation na se, donc babandaki ba colonne, bomona bama bende yango wana donc ba barre de fer eza wana liboso. Tokozoome yango mpona kolakisa bino. Biso tokosaka te, donc tolakisaka oyo ezali oyo bomona bavoisin ba appartement. Donc awa toza na commune ya Ngaliema, toza na commune ya Ngaliema na quartier Mimosa Brikin. Awa toza na Ngaliema na Mimosa Brikin. Oyo nyonso akozala intéressé, lupango yango oyo eza na prix ya bien, eza na emplacement ya bien, eza non loin ya macadam. Donc eza lupango eza na avenue eza parallèle na macadam. Tokosala effort tomeka mpe kozoome place macadam ezali. Macadam eza na batole moko eza na nsima wana. Donc lupango oyo topesani mikongo yango etali macadam. Donc nalobi ke awa toza na commune ya Ngaliema, commune ya Ngaliema na quartier Mimosa Brikin, donc Nsuka Pêcheur, Mimosa Brikin. Voilà macadam yango wana na batole oyo ya vert oyo bozomona wana. Donc mituka ezoleka wana. Lupango eza non loin ya macadam. Donc lupango tolobi eza 8 fois 20. Mabende yango déjà babandaki kotonga, donc abandaki daya misala yango, momoni bamatiti oyo eboti. Donc voilà un peu te.